Mbote mpe boyeyi elamu baninga balandi bakulutu libota bata baningwa onte basangoli ya biso ya mokolo molelo o lokota ya lingala basango eye elengelami mpe ekoki kopandisa ngo mokolo molelo makoki ya kobatelama ya bomoi ya bomoto na eteni ya moniele ya ekolo demokratiki elobami mingi lelo na bankasa eye ekoki bongo bapandisa ngo na bolobi ete maye makangami na engumba Genève mpe na lisusu bofongwami ya bosambisi 84 ya bakangami ya bayi mapinga ya FARDC mpe ba wazalendo eye baboyaki kobunda na eboso ya banguna ya M23. Mokonzi ya mboka Tshisekedi Tshilombo ayambaki lobi loleki onte ya lopango ya bosangani ya bomoko ya bayi Afrika to pe site lelo ya etuluku ya bayi mbulamatari na etina ya kosolola bongo mpe bambano eye ekamatami na nzela ya makita eye bazalisamaki na yango na ekolo Suisse ekomi bongo le potentiel. Kolandela balendisi ya agence congolaise ya bapanzi sango, nkumu ya mboka Tshisekedi Tshilombo ayebisamaki ete na mikolo mizali koya Nations Unies akotinda bongo mike ya bantoma baye mpo na kononga mpe komona mambeba eye batomboki ya M23 elongo na mapinga ya Rwanda bazalisi na ekolo Congo demokratiki. Tosengeli koyeba ete ekolo Belgique ekamati mikano mpo na ekolo Rwanda bayi mpe wapi baepai akosenga na ye bolongolamisami ya mapinga na ye na mabele ya Congo demokratiki yambo ya kopesa etumbu na bango mpo na Kigali. Ministre ya maye matali bongo boyokani na bikolo ya mokili Maxime Prevot nde ayebisaki yango mpo na bozalani na bango na nkanza na mabele ya Congo Oposo ya balobeli ya mboka na bango mpe atalisi makoki iso eye ezwami na bokati boyokani elongo na ekolo Rwanda mpo na oyo etali bongo lisungi na bango obe kaka mpo na likambo lina bayi tempete de tropique bazalisami na koloba ete basusi mpo na kosambisa mpe bokangemi ya baike na mapinga ya FARDC mpe bawazalendo eye bafundamaki mpo na ntina ya moyibi mpe bobomi ya bato na etuka ya Kabare na Bukavu na engumba Sud Kivu. Na baninga ya actualite.cd ete bazuzi ya maye matali bongo mapinga na eteni ya Bukavu bazalisaki lobi loleki mosala ya bosambisi mpe bopesi etumbu na bambeba eye ezalisamaki na bayi mapinga mpe bayi wazalendo mpo na bobomi bongo mpe moyibi, bakisa bopesi mandoki na banguna mpe bokimi etumba oboso ya monguna M23. Bambeba miike mpe bitumbu oboso ya monguna ya M23. Tosengeli koyeba ete bandeko babetaki bongo masasi mpo na kokela bongo bobangi makasi na bayi mboka mingi na bango bakangami na libanda ya mpepo ya Kavumu mpe nzinganzinga mpe basusu na eteni ya Kamanyola. Alandami mpo na bokangemi ye Gili Bokwala, eyebisi baninga ya media Congonet ete ministre ya mambi matali bosembo ya ekolo Congo demokratiki Mutamba apesi mitindo na parquet près ya cour ya Gombe mpo na bokangi ye mpo na botuki mpe bolaki kufa na motambwisi ya ndako ya balobeli Kamerhe. Pona bayi Africa News, Gili alaki kufa mpo na Kamerhe. Gili azali moko ya lisanga ya UDPS eye amesana mpe kofinga mpe kolaka kufa na bato ebele. Tosengeli koyeba na oyo etali bongo basango ya molongo. Donald Trump, mokonzi ya mosika ya ekolo Amerika, akamati bongo mokano na bolobi oboso ya etando ete akolikiaka mikolo miali koya na oyo etali bongo etumba eye kondongwana ntango molayi bamibu miike liboso ya Russie mpe Ukraine. Ye aliki na bolamu ete mikolo mizali koya aliki solo ete Ukraine ekobelema na nkombo ya Russie mokolo malobi to mpe ekozonga bongo moko ya bituka ya Russie. Na ntango eye bayi Ukraine bakolikia bokoti liye okati ya mosala akoza makoki ya bopesi bongo bosukisami ya etumba ya ekolo Russie oboso bwa bango. Nzoka moko moelo ye abimi oboso etando mpo na koloba ete ya solo elikya ekamatami soko moke te ya bolongi etumba ya Ukraine oboso ya Russie, kasi elikya ekamatami ongambo ya ye ete Ukraine ekobanzama mpe kolingama mokolo moko ezala mpe kozonga bongo onte ya bituka moko. ya Russie. Sommet ya IAA elingi koloba maye masalamaki bongo na ekolo France. Emmanuel Macron ye abeli bongo na bozali na bondimisabi na ntango iso ete mokili ya teke ekozala bongo ya yambo oboso ya mokili mobimba ya bosali bongo mambi matali bozalisi mayele mpe bwania onte ya mokili mobimba. Alobaki yango na lisukulu ya ye na bolobeli maye matali bongo bomoto ya teknoloji oboso ya Grand Palais na ngambo ya ekolo France mpe oboso bongo ya baangele mpo na oyo etali bongo makanisi ma bango oboso ya mokili. Mpe ngambo mosusu, Donald Trump akolikia bokati boyokani lya ye na lisungi ya ekolo Egypte oboso ya Jordanie mpe aboyi koyamba bongo baye yiso bauti bongo na engumba ya Gaza na bozali kati ya mabele maye. Oyo ngambo ya bayi Gaza moko te bakobikela atako lopitalo moko ya kosunga baye bazoki pota mpe bawei onte ya bie na bango, pamba te ekolo Isalaela ebomi mpe epanzi babombeli ya ye epai yiso, atako lopitalo moko te ezalisami na bomoi. Ekomi bongo bayi France 24. Batata banengwa, awa nde tobendi suka ya basango elekelaki biso na ntina ya mokolo mwa lelo. Basango eye elengelamaki mpe epesamaki elongo na noko Mulopwe. Tokutani mpo na mbala ya nsima. Bolandi mpe boyoki elamu onte etando ya bwania mpe ya haut-parleur elongo na biso na bino. Tokutani mpo na mbala ya nsima.